Ok, tozokende na enterrement ya mwana na biso Rebecca. Biso oyo mwa souvenir mpe esalaka bien ekosunga. Maniko tokende na enterrement sikoyo basouvenir mpe fo ezala kaka ya Rebecca. Yeah. Tozokende Vanessa tokomokende enterrement oyo eza basouvenir manyaka basouvenir tozokende sikoyo kota église mpo tokende kokunda mwana na biso Naomi mwana na biso Rebecca tokende kota na mutuka. Ngekoki ya tia adresse babi okota na église liboso tia adresse otia na adresse te ese suni mama mwa mobali akusaki moto kona sima Serge. Oh Nzambe. Diego yaka papa yaka kitsa nini ngala ngoma te. Mwana kende jate mama ba telemiseli nga nini ya mutuka matata na ukoko kitsa ngote. Pardon papa yako funga ngasa. Kaka isali kono makasi. Yako sunga. Asali peza ki mobala tiango makasi bo ndenge nini. Oh Rebecca na biso mokola dernière na eba ya mwasi ba ya mobali. Biso no sala toza matanga. Tozokende. Tokota. Otala cortège. Botilo kama lili pardon mulungi oyo. Kana kitisi na ba vito moto ngwebima. Ebima nani? Air condition. Okay, address. To Sainsbury Road is the easiest way because burial site is at the back of the cemetery area. So make your walk a bit easier. Thank you. Bien.
Nous sommes fils de vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. Ah, bon, ça la live. Bon yo mikolo. On peut la douter bien. Bien carabine. Kakayo hein. Tunataka kuchia live na bisi. Okolo ba mali do bakaka moto aga. Basa boten. Ba ko tse bimba. Basi ba ko tisi. God bless you. Thank you. Toke mnake ya. Tukokunda mwana. Ok, toke sikukunda ko kisimetier. Ok. Ana masuba bandeko tokokanga kaka Sambe Vanessa tiens eloka malili moyo eza lelo na peve toza na 40 quelque so 40 oyo ke 45 te moi makasi toke kokunda nani mwana so Rebeka sikoyo totaki église mwana makambo nyonso ndenge koleka. Okay. Symmetry, Muy. Starting route to Fremantle Cemetery. Proceed to Port Kembridge Drive, then turn left.
pesa ongani matata awa. Bato baza mingi. Wala pa baluka mbangu. Ya kata na life kaste. Mungu na yo epema na kimia akosenga nzambe na makasi na ngai na kokoka te eza pasi nasengi nzambe apesa ngai makasi apesa bafamile biso nyonso makasi mpona pour oyo adieu Rebecca, je t'aime ma chérie, bisous. Please welcome Brother Jean-Michel, who will have a song. And then after that, we'll head with the closing prayer. Pepele, pepele, oh, pepele, oh, pepele na Yesu, pepele, na Yesu, na kopesa yeni kundana na Yesu, onatikala pepele, pepele, oh, pepele na Yesu, pepele, oh, banana, pepele, oh, pepele, bana bala Yesu. Nakopesa ye mikumba na Yesu onatikala pepele o pepe oh papa pepele o pepe oh mama pepele o pepe nana bala Yesu nakopesa ye mikumba na Yesu onatikala pepele pepele oh yangai na Yesu pepele oh pepele na Yesu pepele oh tikangai na Yesu pepele oh pepele na Yesu pepele oh pepele oh yangai na mwami pepele oh pepele na Yesu pepele oh yangai na fada pepele oh pepele na Yesu pepele oh pepele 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 oh pepele pepele na Yesu pepele na bala Yesu nakopesa ye mikumba na ngai nyonso onatikala pepele pepele oh pepele na Yesu pepele oh bilenge pepele oh pepele na bala Yesu nakopesa ye mikumba na ngai nyonso onatikala pepele pepele oh yangai na shilo pepele oh pepele Yesu pepele oh pepele Yesu pepele oh yangai na shilo pepele oh pepele Yesu pepele oh pepele Yesu pepele oh pepele Yesu pepele oh Jambe yozali jambe yatango nyonso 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 jambe ozali nzambe ya tango nyonso jambe ozali nzambe
nzambe ya ntango nyonso. Nzambe ozali nzambe ya ntango nyonso. Nzambe ozali nzambe ya ntango nyonso. Nika kubamba. Nambetezana pe mingi. Ele wile la mede amina. Me wile la mede. Nani nani nani. Inani. Nani kufa. Mama. So boy. Nani. Michel, bon ba pepo na ndeko na biso akufi to kotika ye bolobi ndenge nini nyonso eza souvenir. Amen. Okolo baliloba souvenir. Merci, papa. Et ça, moi, liloba, souka. Amen. Pesi mingi bandeko na biso, merci mingi bolandi ndenge bandeko balobi na video, bolandi ndenge toza na cimetière ndenge cérémonie seleki na banzinga mama Yezu na cheli bino eza na ba papa bakendaki musala bazwaki tante alukaki mutu ya ko changer mais azwaki mutu te beba misusu ba mama baza na bana mike na ndako bakokaki tanga koya te. Mais biso tozaki ngola koya yango to cheli bino po bomona eza pasi pour ko participer on na comme na matanga te akoma pona ko construire famille beloti eza pasi eza mawa eza nzela na biso nyonso toza na choix te to komi ko kena suka bakundi Rebeka tunashukuru sana. Bona zwate dina se dina ye wana dina lelo mukola lelo to utaki cimetière awa siko toza na ndako omoni ndenge nini olobi nini osepeli ne bato baye awa to kasi tala koto to boni otala kuna amen. En tout cas, ce que tu as dans le temps, cimetière, tu vas kolia, et bon, bah, tu as Lili, voilà, c'est Lili sonne, Lili yopé, Lili, tabo, tu vas dire matanga, ça Lili, na manioc, na frite, tu vas bien avoir ni frite ni, manioc frite, Lili, pesa ma solo. Olobi ni pour na matanga et le kindenge ni, olobi ni. Si ça m'a lobati. Amen, amen. Tozoleka micro ezoleka tozana SP lobelo komoko pona matanga lobata na anglais bakoyoka o.
loba eloko moko na matanga seza bokilo nonda semeki nonda akufi ozokima nini oyo mwasi akanko tala koto oyo komona ezala nani tala nde babanga soki obangaka nini video bino bana basi olobi toza na ndako toza na ndako awa yes ifo koloba bamama yaki mpe yaki mpe na biso olobini mpona matanga lelo ndenge mokolo ndenge eleki amen amen liloba mamuloko c'est mamuloko ye moka personne afandi wana toti na cimetière tozolia olobi nini na muloko ozomioka lese ata swahili nyonso eza monoko ya mboka olobi nini mpona matanga ndenge elekaki amen awa toza na honorable à côté toza na nani mi présente Demaï botaka bapose totaki cimetière Demaï wetu nasema nini olobi nini mpona kilio ya lelo nasema nini juu ya kilio ya leo amen oh c'est honorable Bintou merci mingi ok Vanessa azola matotaki cimetière après cimetière loba eloko moko loba eloko moko mikata yango wapi yango nde pati amen bakoti toza sikoyo basoire lavi na ye moko ye wana mama lavi mama tozoleka kaka bapapa bazolia yo sikoyo olobi nini mpona ndeko na yo olalaki na matanga tomonaki yo ndenge osalaki misala ministre d'information tozoleka kaka ya mami loba mwa liloba yo nano okoti te basouvenir kaka otema pasi o papa ari na biso azolia mwena pose eza te na okata apeti te tozoleka kaka na mikro mpona matanga niko na kuya sema kitu mwa juu ya kilio sema kitu mwa juu ya kilio yaisha kuchoka alembi Manicole ye wana Manicole mwa liloba Manicole isa personne tozoleka micro tomona nde matanga elekaki mwa basouvenir kaka lili olobi nini loba liloba moko mpona matanga avokende loba liloba tata mwasi tozoleka la micro awa lobela biso mwa elika moke mama nyaka azali awa loba lika tata mwasi azolia nani loba ekataki Aman. Mana alobi te?
Bagarçon na balobi te souvenir à matanga. Museme kitu mwa juu akilio vile lipita, hii ni souvenir tu kwa mama yako. Yeah, vitu vyote vilipita bien. Yeah. Tunashukuru tu Mungu vyote vilipita. Papa Julius, sema kitu mwa juu akilio vile lipita, juu ya consolation ya mama yako. En tout cas, acha nitoshe minute. Kilio napita bien, tunashukuru Mungu. Vitu vyote vinaisha leo. Tumezika mtoto wetu ameenda. And tunaremercie sana tu komite congolaise. Amen. Ya kuchangia mkono kukia together na kusoutenir famille ya Beloti. Tukani kitu ya bien sana. Naona masura za mingi sana zetukwa tunaonana kwa muda mwingi sana. Me leo sio wote tuko hapa kusupport famille. En tout cas, Mungu abariki sana komite congolaise. Amen. Na tuendelee kuwa na umoja. Mais kila kitu kinapita bien. En tout cas, amen. Botela boto, lobelo ko moko pona matanga.